ezali kokutana na ba partenaire na biso oyo bayaki kotia mbongo na bango awa na Kolwezi na Lualaba précisément po ete bango basala ba business na bango ekende liboso ezali mabe te kasi nalingi mpe nayeba ba business na bango wana bango bazokende nango liboso eske bana mboka mpe baza kokende liboso yango nazali koloba na bino boye Lualaba le grand Katanga le Congo tout entier ekozala na mikolo ezali koya capitale mondiale ya ba minerai stratégique po tozali à peu près na 60% ya ba minerai stratégique oyo mokili mobimba ezali kotala lelo alors ngai nalobi boye likambo wana ekoki kosalema te ke mokili eza koavanse biso tozongaka nsima lokola ba minerai stratégique ezali na mabele ya bakoko na biso tokobongisa mpe mboka na biso esengeli ba jeune na biso bazwa misala esengeli ba jeune na biso bakota kelasi esengeli ba mama na biso balataka kitoko esengeli ba papa na biso soki bake pension bazala na pension ya malamu nyonso wana ekowuta na partenaria oyo tokosala na bandeko oyo bazali kolinga koinvestir na mboka na biso nalembi nalembi makambo oyo nazali komona na mboka oyo depuis des années bato bazali koya awa baza na eloko te na poche soki bakei bakomi ba milliardaire biso tozotikala kaka bapovre yango naye kosolola na baninga na biso bapartenaire na biso po ete likambo wana toyokana na bango libela libela ekozala obele sikoyo gagnant gagnant tolingi partenariat mosusu te partenariat sikoyo ekomi kaka gagnant gagnant yo tongi immeuble na poto biso mpe totongi ya biso wana Kolwezi otongi nzela na poto biso mpe totongi oyo ya biso awa na Kolwezi otongi université kuna biso mpe totongi oyo ya biso awa voilà comment on peut définir un partenariat nalobi te ke ezali faute na bango nyonso faute mpe mingi ezali epa na biso moko na bandeko na biso banegosiaki makambo wana mabe epuis na oyo banegosiaki mbongo oyo ebimi kuna basaleli mpe mbongo yango te batia na baposhe na bango yango bitumba na ngai ezali congolais azala heureux epanui na mboka na ye likambo ya mibale ezalaki oyo nayi napesa bino félicitation mpo nayokaki ndenge bandoki balingaki badivize bino surtout bino jeunesse jeunesse ya congo boyebaka ke force na bino ezali na unité bondima te makambo bamikolo bazali koya koyebisa bino ya lokuta ya bolole ya kindoki yo jeune congolais okoki koyina moninga na yo jeune congolais te bakosa bino te ezali tribu moko te moto ekotonga congo ezali batribu nyonso ya congo esika moko bolanda badiscours ya haine badiscours ya division te bolanda yango ata moke te bato bakoyela bino badiscours ya haine bobengana bango to bodenonse bango na bakonzi bakanga bango alors mpo na kosukisa nakoyebisa bino likambo oyo etali sécurité ya mboka nabanzi bolandaka makambo nyonso oyo esalemaka epa bandeko na biso ya ituri ya nord na ya sud kivu
makambwana ibanda utakala toluka mayele tozwate mbalo yonga na décidé na lobby Ituri na Nord Kivu ekokoma na état de siège sous administration militaire nyonso wana pona kosilisa ba massacre na ba violence o ezali kosalema kuna. Alors, nakamwe tango tozui décision en ngwana o ezali salutaire pour na mboka na biso tozali komona babandi campagne ya ko bébé sa réputation.